nakoye sabino eloko moko bola na penza na bokebi nyoso peut-être bo mona ngo lobi to lobi owana mais lelo na tongo lelo na tongo ba église nyoso de réveil obino boyebi na temps na kombo a pasteur te mebo mona ngo peut-être lobi to lobi okto mikolo e kolando ba église nyoso de réveil oza na kati ya mboka so a pasteur o ba yebani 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 wana ou ba ote kamboka. Mi soupe ba ote kamboka te po toko yiko inkilpe ba onyo so touti. Me lelo na tongo. Di bo so bande ko benga ba onyo ke boya bo salabo e bo salabo e ba kete. Me lelo na tongo majorite na bango. Tan ba so lom kanaba ndaku na bango. Na li bo so la porte na bango. To na katya mapangu na bango. Ba sa yi jana ba jan. Ya sekirite. Oh ba ye ba lokoti bango moko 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 na ibike na ne ba ka bia les rambemba binuno suna bendele bozu makambo wapi trobaka to ba mbila pa ibino bo sala makambo biso to zalaka e pa ibiso to kangaka ya biso bo zalaka te pete boye ba ka mukie soki ba tretre ba koti kati na biso misi ba makolo tambola otozaki na bango ba wakabwanga. Mais lelo na tongo. Peut-être ba koyoka sonia koloba. Ba bengi saka bango ba yaka. Mais tellement la bango moko. Ba pasteur église de réveil. Ba lembi. Mais lelo ba yoko lokota bango moko moko. Ba kena bango na place moko ya ki secret. Ba obligé bango. Il faut ba lancer message. Pour na dialogue. Il faut baloba ke eza malamu tourne na dialogue. Pe na ko gangela bango na influence oyo bino mo bi ba Rwanda, sécurité ba Rwanda lo ba kama mboka na biso. Na pression ba tie bango. Bo mo na lobby ba vidéo e ko bima. Pe te ne to lo ba na ngongo le so mo lobby na tongo abim. Ça va bien. Lo ko déjà bendé le lobby amo esili et si la puissance. Ba kangi bango ba obligé bango bango nyoso fo bazala d'accord. Pe ba benga peuple na dialogue po dialogue eze loko wa malamu po na unité nationale e salami lelo majorité ya pasteur ya réveil ba kangi bango ba kena bango ba obligé bango ba ndima dialogue ba yebisa peuple ke foto ke ne na dialogue pe bazaki na choix te parce que parmi bango mingi ba budaki. Mais bazaki na chwate basali yango yonga to so benga bana ya Kongo to so benga bato ba ndimaka Yesu masia lobi soki bomoni ba pasteur na bino ba bimi ba komi koyebisa bino ke tebo tika to kende na dialogue poto garder unité nationale poto boya mobulu poto kufate bandeko se to kufi plus de 12 millions de morts alors ko pola to ko banga. C'est au coufi déjà, peut-être qu'on continue au coufa. Dans ma condition, mon roi, tu même pas koloba. Donc, ba obligé bango, ba loba ba pasteur ba sali, le bo mona ba ko lansango, na ba réseaux sociaux, ba ko lansango, na ba chaîne na bango ya occupation ya télévision na Kinshasa, pour même sabino abotela ba to nzambe ba nganga nzambe, ba ndimi église de réveil ndimi, to que na dialogue et pourtant eza je ya ba rwandais. Mais bana mboka baebi ke dialogo wana ekobema na biso eloko moko te bambule le kito kene concertation ba kene concertation na ba congolais ni suku to loin même na poto le lo suite ezanine nyoso bazo sa les apona intérêt ba boto na biso mboka intérêt ba rwandais yonga lo ba menacer ba ko kanga bango moko moko na ndaku par la force. Ba pasteur ou église de réveil, lobi bo mona bango, bo mona ba vidéo ko bima, bo yo ka message ko leka, mais ba message nyonso ba repesa wana, to yebi si bino déjà ba congolais na ngongo yo, et ça ba message moko forcé. Boloba. Parce que mwana ya Rwanda za na mutu ya mboka na biso, lelo na ngongo to zoloba. A yebi lo su ya ko sala te, ici de sortie na ya zo mona kake, to ke un dialogue. Pas si ça quand la bande qu'on a biso.
Oh, bazo linga to kende dialogue, bande ko so a parti politique. Oh, c'est ma trahi parce que na sima, il y a dialogue, bazo bon sa transition. J'espère que boyoka ki interview, il y a Félix un Chilombo nande ko Eliezer. Asa j'ai d'accord, pe lobi boyoka. Na IDPS familiale où ils ont à Kinshasa, beaucoup de gens militants là bango, on a aussi une transition, parce que à partir de la transition wana, bah on a pesa bango primature et puis moi non ya Rwandais criminel oyo, abomisi plus de 12 millions de Congolais, plus même voire même 15 à 20 millions de Congolais, bah pesa y temps avant de 2 ans 3 ans, bah changer ma camion sopo. Batika na pouvoir ba boto la biso mboka ya wana biso ba zairo to lobi non na makambo ba pasteur ba kei me ba kei par la force na tongo ya lelo ba tindela ki bango ba jean ba pasteur tout ba za ki encercle ba ndaku na bango ba meni bango par la force ba kei na bango ba obliger bango ba lancer mbela la peuple congolais pour na tokende na dialogue. Et on va tous avertir na ba congolais, bino bozo na Kinshasa, bino bondi ma ba pasteur des réveils. Majorité na bango ba sali on a mité maté. Bobi ke bateau ba zo boma. Bobi ke bateau ba lingi ba zairoate, mingi ba zairo e belé ba osala makambu. O ba ba ke toza na chouaté. Donc lobi so bomo na ba réseaux sociaux, ba pasteur ba lobi dialogue ezé loko malamu. Bo ba ke makambongo e bandi lelo na ndenge ba enleva ki bango pe ba kene ko forcer bango ba loba mais le quoi à cette lobby et le ko nyoso za ka révéler et comme ka sans effet dialogue e ko simbaté ba mata ba kita ba kende na dialogue ba kende na concertation ba kende na nyoso ba ko ko kende mawe mawe ko salama to ko bwa ka bango libanda ba yebi. Il y a un autre sens à souna ba congolais. Bon favoriser les sous-sous ba occupants rwandais au bazana katia mboka na biso. Au ba robo ma biso, ba so violer biso, ba botoli biso tenya mabele pe ba lingi biso te ba zairoa. Ndeko Olivier, intervention na penza na pokwa lelo, isala kiyoyo ba pasteur des réveils, ba forcer bango balobeli kambo ya dialogue pour ba sangana na ba parti obino boyebi ya ba rwandais to a parti ba sombi na ba rwandais ba bande ko na biso pour dialoguer avancer lobby ba kende na transition ba cha IDP so pe sa IDP primatif Hippolyte Kanambe avant d'avoir a continuer ko ma biso to lobby non majorité ba pasteur ndenge to juive information na se ba linga ki makambo wana te parce que souwe na bango ezali malgré ba lia ki mbongo politique nambe mais majorité na bango lelo ba komi kota l'intérêt ya mboka pour abeng sa bango ba yaka na malembe boni botini na bango ba soda lelo ba ya kozwa bango par la force et ça déjà c'est une faiblesse et pas ina bango ba mata ba kita lobito benga na bango ndeko Olivier. Nasongiseli o maloba.